Linga la facile lelo to réfléchir po na bino ndenge nini moto akoki ko pesa bato mususu sango ya mawa pamba te bato ebele awa na Kinshasa pe na Congo baye ba ndenge nini ya ko pesa mutu sango ya mawa te. Maloba ya Nzambe elobike bato ebele bazali ko kufa mpo ete bazangi boyebi na kati ba oyo wana oyo amemaka ntango ya liwa na oyo pe ayambaka yango yango wana na cadre ya kosungana lingala facile azalaki na terrain po na bino soki ozwi sango ya liwa okomema yango ndenge nini lokole lokole elela na kozwa ta na malamu natiki bebe ya mbali soki ya kutana moke kaisi kwa ni kina limote ya mbali soki na kuti bango toba kulia biroko toba kuna kuti bango na mwai sengu na bango na ukota nano mbala mwako te na kine kukwaka sengu na matanga na kujilisa makama mwako soki esidi na mwani lukula makumi na mwai tamo susu siko na bengi mtu mwako na kati na limote wana kami na yawa na sango me ifo kuta sengu na ndengi ya malamu apona ngapi nza kukufi la papa la maman donc c'est grave pour nous c'est ma mounine qu'on perdre va tout mine bon pour nous en tout cas n'habiter ce n'est pas supporter na ya na préparer na nous battu na préparer na nous battu si matos les là non qu'on cater d'ailleurs qu'on comment on nous parle on habiter ce n'est pas perdre connaissance na quoi donc na boé bara que il monte à couvrir pour nous supporter t les bossos communiquer nouvelle wana il faut na nous préparer moralement. Par exemple, au Komi, il y a au Koutiye, au Kouti que moi, si n'est-ce pas au au Bandanaï, dans ma soloka, à Kitoko, si allé, tant au Sukoyo, Monique, Makamounio, c'est un journal, il y a au Sala, ici, Sukoyo, Wana, Sisi Golia, Meli Mai, des. Au fond ici c'est quoi? Au bandeli, les solo, la façon moko ya ko faire voir y que non, oufa, y a qui pour la mutuance. Après, y a ko communiquer que dans la ligne de ça awa, nous avons bien des à son gars à pesaka, payer moko pe à retirer. Alors awa toujours fond dans la situation y est allé. Ndeko ya mokili yebaka ko batela baninga po maloba ya Nzambe lobike ezali oyo ekotaka na monoko tende ekomisaka moto bosoto kasi oyo monoko ezali kobimisa yango nde ememisaka bato ngambo liboso ya kopesa ntango liwa balusa lolemo na yo mbala kama ndimela ngai ya sol.